Tawo naoka ki nzemo yembaki koralise. Mayena nanga matambuli. Naoki disusu kona na bajeteki bayemi nzemo salenga disusu lokola soko eloko ninwana. Batata nangai ba mama nangai. Soko balingi bayema nzemo wana. Nzemo na bino basenga ki. Tono bien ngambe abala ami Isaki Yakobi. Nzikundanga Afrika ba widi wa yalalala. Yeki bya valwa bya nsiza ki nzenza ba yiki di sambila. Mwana ya panga zulu ye toto ye bya byonso no bye na mubya. Zambi abala ami Isaki Yakobi. Nzikundanga Afrika ba widi wa yalalala. Teki bya vala bya nsiza ki nzenza ba yiki di sambila. Satana wa mwanga sebisani ba kota mabundu mamu. Babwise kangwa Zambia moyo wa Afrika. Mubibila tutanganga kusalili Nzambi zoleko. Mucha mabisi Afrika, lwazimusu mwine nwe. Satana wa mwanga sebisa dibakota mabundu mamo. Mabwise kangwa Nzambia moyo wa Afrika. Mubibila tutanganga kusalili Nzambi zoleko. Mucha mabisi Afrika, lwazimusu mwine nwe. Rien que des noms. Yesu, Yesu. Parce qu'en réalité, bazanama yena ndingi mususu. Otali isika wana. Yesu, yangwana lubakete, ce ne sont pas ceux qui disent Seigneur, Seigneur, qui rentreront au ciel, mais bel et bien ceux qui font la volonté du Père. Et c'est qu'on a demandé vraiment aussi tout bon. Ce qu'on a dit, c'est que nous avons dit, rien que nous avons dit, nous avons dit, nous avons dit, nous avons dit, et Zali n'a pas passé. Merci beaucoup, papa. Et Zali Kaka Nzembo Kasi, Makama Zali Kona Nakata Nzembo Wana Nde Isali Pasi. Batata na ba mama. Batisimu Nde Ilungula Kamutu na Masumu. Soko Batisimu Ilungula Kamutu na Masumu. Nde Ekoka Ki. Ndenge bana ba Israel bana ba Egyptien pardon kuna na sika bazalaki na ba Israelien pardon sika moko na ba Egyptien eh bien tango babimaki na biloko nyonso to kasi bakati ngambo Nzambe a pesi mibeko batata na mama soko to okete bo mangumba ibele boy bakolo bakayeso Yesu. Et que, en profondeur, bango na Yesu te. Lukola tosito yibi, c'est un avertissement qu'on nous donne. Ndenge tosito okili, ndenge tosito yibi liango. Sika sika otu kambata précaution. Mpwate ya solo, tola nanzame na bisu. Oyo ilakisi bisu ete, kuna disusu te. Ondire bana ba Israel, basi ba bimi. Sika sika wanubi, biloko wana mbosale ngu disusu te. Biloko nyonso tuwa na botika yango na boyi soko bazaliye nangai mpuse abie boto sabele mebeko soko bolingi te bokokota na mboka wanate totanga ka yango ndenge nini batu bakotela ki kuna na la terre promise esika ilaka ebiso kokotela na la terre promise oyo nzambe pesa kabiso ilaka soko tozali bana na bolingo tozali bana na mebeko et tozali kosala mosala. Donc, Nzambe asiye mepesi solo na mutu. Pamba te,
période tu sais yango est une période moko ko sekanate une transition moko to sarine yango na tango yo ezali transition moko surprenante ba to bazala ki na makanisité de tango yo to sali de ko ko sala na tango na biso ndenge biso benga miete to tunga lingumbo we mais ekoka ko sala biso te ndenge balo bakete biso to tunga ndako kona na kamba nenda ko ana nzambe to ko ko tunga ngo biso te kasi nzambe azali nzambe ya mawa a proclamé à l'époque avant mes beko botanga yango na leto kamati mes beko to zali ko tanga kabutu moyi pwate mutu azala ka be pepe na nzambe donc to kamata de kamona biso au sérieux balumi na biso makamu manso oyake na bino na tanga bozala ke kuna boboka yango boka bata oyo yangai na pesa ka bino bana kala yangwana neto kamati mibeko toza la ferme tokolonga na biso kaka sokoto zali na bolingo e sokoto kutambula na mibeko e sokoto tambule na misala pamba te tozali moto kupesa biso te biso moko tumeka ko misala la bato mingi basi bamoni mwa misala biso tosalaka ndenge tolobi soko ok, na lutende loke kute na bajene na bisu, so loko kamwa. Eko kaka kusala mate, tango yo na mouni de ba responsable de l'église, bango pe ba jui, effort moko ya kusekana te. Bazara kusala ka tango yo, pwate ba meka kusala. To landi solo bajene. Si utu na kata na mikolo, to zala kina ba soare spirituelle. Tukubande yangu pia wana Congo soko nzambe ya kupesa biso nzila na kupesa demarage ya soirée spirituelle wana Congo est-ce que bozana yango bezwa eh bien ya solo ba mama na batata epesi makani si ebele na batambulisi na lingumba na biso papa te tongo omoni tokai na biso na makoluti na lutendele ndenge baza kusala musala pwana nini tosito ibi malamu ete soko tosali musala tozali bana na mibeko tozali bana na bolingo tokolonga yango na bamama na ngai na batata na ngai mukumba yo nzambe apesi yo alibi ete zala na bolingo zala mwana na mibeko tango tozalaki kuna tozalaki